Omoni bina file aza na problème ya chant, aza na défaut ya chant. So atali ke Ibrator aza ebale ya loyembo. Omoni ebale atotoki mayere esili kotoka me place oyo. So Ibra lokola aza formateur, a former ba fambi, nde Ibra alobi non, bina file aza na problème ya chant, fambi faut kopesa formation. Po bina file aza na idole ya fambi. Bina file ntango asala musique. Biso so bana matete, bina file banda koluka na vie na ye lokola fambi. Wana fambi ayebi pa Adolphe. Wana fambi atala mwana bakar. Tala esi mwana moko azalaka soki mwana moko ya moke boye azo sala so na Cynthia Kapashi bazwi courage Cynthia otya micro Cynthia oza mokolo ti oza mokolo mpena Cynthia okomosala lokola baje na mwana moko moke eyebani na ye totyaka kamera okozalaki bakestion ibra ti mwana azwa courage Cynthia wa mokolo sotaka soko wa mokolo ose respecte so ose respecte te talaka batuna wana azalaka ya nani batuna yo po bolakisa biso papa bango po batuna yo mpe motuka wana ateka yango bolakisa biso mpe moto ateka motuka wana tika ba geste tiaka mpasi eza mokolo so oyambi bainvite na yo lukaka baquestion kopose bango kotyaka bakombo na bango na ibra te kaskas bina file aza musicien te aza mpe chanteur te bina file aza ndenge moko na bamasa na biso ya njilo badiego limba ya babetaka badekale bina file bina file aza chanteur te Banda na yeba bina filet nano natikala oyeba asalaka chanteur te nayokaka ye kaka ayembaka likolo test na micho rythme misango a déclaré mpo dédommage bango adedommage bango parce que banda se mara misango akufa ayembaka banzembo ya se mara misango banda banda koyemba oyoka ba rythme nzembo ayembaka te kaka ya se mari ya kolela est ce que oyebi tilo na matete bamatanga ezalaka so na sentiment te likolo ya bina filet Parce que ye moto andako yeba na matanga ntango azokola ole matanga ezala matanga ezala na bakartier andako yeba na matanga nango moko akisi na soyaka soma matanga ayembaka na bibembe ayembaka bana na babibembe banzembo basi ya mari misambo banzembo basi ya longo na bamatanga mpena banzembo ba frère Patrice oyo ayembaka so tia koma musicien bolobaka koma musicien tiki longa ndimaka ta koma musicien po lelo biloko oza tuye baloko ayembaka mpambo chanteur britannique namoni kaka kamta décalé. Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bonjour mes chers amis internautes, bonjour na bandeko nyonso bolanda émission net notification M4 Mwana Mayela toujours comme j'ai l'habitude de le dire dans cette émission aujourd'hui on va parler de tout sauf rien. Lelo oyo balobi makambo eza ya koyeba ezoyinda qu'est-ce qui se passe entre Ibrator ekomi ya Belgique ekomi ya koboma mouvement moninga Bina File alobi epai Ibrator eza pépinière na ye mais entre temps bango nyonso mibale bauti orchestre moko bauti Light Music bauti Villa Nova mais babebani ntango Bina File alongwaki Ibrator azalaki moto ya liboso ya ko remercier ya ko réconforter ye ya koyebisa ye c'est la vie tout ça là mais to comprendre te makambo ekomi balukili baramene système échangé là on est là on va le savoir nous tous avec je voulu soldat ya Ibrator lelo tokoyeba parce que ondire etikali ye bina fila tozwa sumo trois musiciens etikali je voulu mais je voulu azoboya alobi avant kende fo batyele motuka fo batyela ye babiloko eza ezopesa valeur na mosala na ye. Donc on va le savoir tous aujourd'hui. Alors sans plus tarder, je dis il y a big dédicace à Junior Mpassa, mon ami depuis France, je te salue Junior Mpassa. Je salue aussi Bijou Afoua, Mateso Afoua, Bijou depuis Paris. Moi ça fait mère à Valaka à Paris. Big dédicace à Laetitia Kouya, la maman, big maman. Je te salue Laetitia Kouya, Kouya, Laetitia. Big dédicace aussi à DJ. DJ Mondo. Ouais, DJ Mondo, la pression de place ça. Merci aussi à toi Lionel d'être là présent derrière cette caméra. Et puis sans oublier Jackie Molokwe, Monsieur Mbote Fabregas Maestro. Bino nyonso ba musicien nyonso baza na poto nayebi ke maladi ezali oyo eza virus oyo ekangi monde entier. Virus oyo ezo traumatiser ba humains mais avec la grâce de Dieu on va dépasser et puis on va en passer de cela. Tokosolola yango sans oublier Mary Mbate, Didi Okamo de Birmingham, Pichu Pacha Sotali Koko na Norvège. Napesi yo mbote place oza bino nyonso bolingaka Matika Songo Grâce Lobamba Mobutu Gaga ma petite sœur Henriquet Dan Roy Manu Mondo Patrick Mondo euh, ya Gila Mondo Marie-France Mondo Nana Kasongo Bino tout Docteur Migue Kasongo napesi bino nyonso mbote sans plus tarder je dis déjà euh, bonjour je vous Merci à toi, j'ai voulu euh, question dans liboso, comment ça se passe Comment on va la Voilà, euh, toza na bandal euh, assure que bandeko mokonzi ya mboka alobaki mokonzi ya mboka alobaki mpona coronavirus mwa mate mwa deux personnes na moto kaka chauffeur motard na client na mituka mais oyo ekomi kose passe na kinshasa lelo c'est mal Donc nde naoyebisa bino tokataki émission parce que bapolicier bitumba na bawewa mpo wewa amemi bato mibale soki amemaki bato mibale oui président boyaki mais telemisa ye kitisa moto moko akontinue nzela na ye akontinue nzela na okiti moto wana se luka moto mosusu nayebisa yo niveau bitumba esalami ya chasse masasi ebetami te napesika information mpo naza journaliste bapolicier bokomisa yango cope te bokomisa yango cop te po ntango ozokomisa cop moto ozokanga liso aza na virus e ozwa yango ozwa yango lokwa gp oliaki akufa ye okufi donc merci nous on continue notre émission je vous dis obanda oloba par rapport ya disque nde ebike ntina afandi no olobela mwa vibrateur na okamu nga akanisaki nde tobenganaki obanda deja olonga babina file deja dans le bon kaskas na olonga mwa babina file est ce que bina file aza musicien bina file aza musicien oyo deja alobi azo termine groupe na bino le contremaître azozwa etikali azwa na président po yo ozokende deja etikali azwa na kaskas bina file aza musicien te aza mpe chanteur te bina file aza ndenge moko na bamasa na biso ya njilo badiego limaya babetaka badekale bina file bina file aza chanteur te banda nayeba bina file nano natikala oyeba asalaka chanteur te nayokaka ye kaka yembaka likolo test na mico rythme isango adeklare mpo adedommage bango adedommage bango parce que banda se marmisa bango ayembaka banzembo ya se marmisa banda banda koyemba oyoka barythme nzembo ayembaka te kaka se ya ya kolela na kolela kolela na kolela eza façon ya voix na ye voix na eza mélancolique eza voix moko est ce que oyebi tilo na matete bamatanga ezalaka so na sentiment te likolo ya bina file Parce que ye moto andako yeba na matanga ntango azokola ole matanga ezala matanga ezala na bakartier andako yeba na matanga nango moto akisenso yaka so na matanga ayembaka na bibembe ayembaka bana na babibembe banzema base ya mami misambo banzema base ya longo na bamatanga mpena banzema bafrère patrice oyo ayembaka so tia koma musicien bolobaka koma musicien ti lelo wana ndimaka koma musicien po lelo biloko oza tuye baloko ayembaka mpambo chante britannique namoni kaka kamta dekale pile aza musicien te amino vraiment tosonga ba musicien bato bozalaki na bango kuna bayebi omoni bina file. Aza na problème ya chant, aza na défaut ya chant. So atali ke Ibrator aza ebale ya loyembo. Omoni ebale atotoki mayere esili kotoka me place oyo. So Ibra lokola aza formateur, a former ba fambi, ne Ibra alobi non, bina fila aza na problème ya chant, fambi faut kopesa formation. Po bina fila aza na idole ya fambi. Bina fila ntango asala musique. Soso bana matete, bina fila banda koluka na vina yemba lokola fambi. Wana fambi ayemba epa Adolphe. Wana fambi batala mwana bakar. Abanda koya makolo, je paye les transports pour lui. Femme azalaka na car nyonso bina file ye alelaka ye nga linga nayembaka lokola fambi, linga nayembaka lokola fambi. Tomoni teke soki fambi ye alingaka oyemba lokola fambi, mais lelo akomi président ya fambi. Mais eza eza honneur, eza honneur, eza fier, eza fier ya musique ya mboka na biso. So bina file aza lokola koka Ibra. Oyebi makambo nyonso solo, oyebi ka bina file azocapaki yoka yo olinga okende bapesa motuka, bakopesa yo motuka, oyebake bazozwa yo déjà na imprévu. Kaskas ero mpena bina file aza musicien te, aza chanteur te. Moto abeti, moto abeti. Kadi kolimar ya babeta te, te kolimar eza mpe kaka chéri nanga koma mbeya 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 mbeya, eza mpe lokola, eza mpe lokola, eza lokola mpe petit gaz Fabrice Tom abetaka parola ekwenge na dese de mpe to parole. Donc eza normal, eza baza bacollègue ne bango ba DJ tozo bande mama bachanteur. Ata baza bacollègue, chanteur. Mais DJ azobeta koleka chanteur. Na nzembo nini? So biso tobeta ti. Bino bobetaka nzembo moko esala succès. Siko ti bazwa trophée, bapesa biso wana, bapesa yango na idele ya jo moko boye boyemba te, baseka trophée, bapesa bina file. Kaskas bina file aza orchestre ne 10 mois pamba kaka, 52 concerts bino depuis bobandi. Bien siko nayokaka Ibrator Mpiana asalaka nga fier po amesana kokawa nde bamituka. D'abord lelo alongwa makolo komotambola, eza honneur. Lelo omasa na biso ya mostembo olongwa makolo, eza honneur. Omotambola ka eza honneur ya bato, bato baza kuna nde banangole. Kasi topesa bina fili actualité succès. Mais malem malembe. Kasi topesa bina fili succès. Tosolola Ibrator na bino soki ezabeta yango, bina fili azoleka ye. Kanda kanda na zela kanda bobanda bina, bobanda mouvement Ibrator. Dada. Fili dada, bina fili. Banda oyemba brutal, Ibratal akoyemba na moto azoyemba brutal te, ti sikoyo amaîtrisaka ye kaka te. Nde bina fili Ibra bino yo kozalaka te, tomona soko nyonso na pardon eba maître. Bina fili ezalaki ase retire, amoni te vie eza kuna te, ase retire na ye, asengi pardon, acontinue nzela na ye. Ntango amoni ekomi prix ya makambo na ye ya kolonga, alongo Ibrator, bina fili alongo. Tozonga na masolo, tosolola, oza na wana droit oloba te soko bato oyo eza histoire. Lelo Ibrator na bina file bazoyebana parce que Ibrator abengaka bina file, alobango na émission. Ibrator abengaki ye, ayelobeli ye, ayebisi kolanda moto alati ati kokumiso kolanda fakulté te, tosala tosala bokabwana na ndenge nini. Bina file yo comprendre ke Ibrator aza mabe, alandi na ye nzela mosusu, alingi na ye mpe yango wana bino benda nkoni yango bino bozokoka te, esali bino pasi, esali bino pasi. Kaskas ero ye te, ero. Otala bina file boye, otala ye bina file ana na sima musique ya bamusicien, bina file aza wana po osala musique te. Aozwaka bino. Eza nini? Omoni okoza na bino na bayebi ngulu fakosa azalaka na bako kosimba obeti kosia succès moko boye, succès ya lokwa livre te. Siko bina file tana exemple na ye te, moto kaka ye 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 message nini otransmettre na bato ye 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 yalandi mwana kaluka ozoyemba nini? So na yo comprendre. Otransmettre message nini? Na yo comprendre. Otransmettre na yo message. Comprendre, omoni siko nde Ibrator alongolo ndenge ozolakisa déjà kokokende. Donc yo, biso toyebi moto so azoloba masolo ya moto mo bayemba ata nzembo te. Donc yo yokaka banzembo na ye, bandana bandana vocal, bandana te, bandana vocal, bandana vocal, bandana vocal, bandela vocal, bandelaka te, bandela biso toyoka message. Eza na message te, message eza te, message eza te. Ezaka ya blandi mwana kaluka mwana alemba yango bino filo obeti oyakisi lekone, il faut kovalorisaka bango po bango nde babetaka biso. Ça, c'est la parole ya Dudu Besa. Ozoyemba nini? Zala à l'aise, zala posé, kozala boye te, zala à l'aise. l'aise. Ozobwaka na mabanga, zala à l'aise. Ozoyemba, zala à l'aise. Ah, ah, ozoyebaka koyemba te. Je prends comme ici. Kasi ozomuteli village. Nasola mpe nao akopoze na question, akopoze na question. Abi ozomuteli village, ozomuteli village, ozomuteli village. Est ce que oyebaka Fredi Aki bazalaka mwana ozalaka cameraman nao? Tosolo te, natuni kaka te, tosolola. Bamike Lokamba, batresi mbele ngo ebiki bazalaka bana o. Tosolola ti, ah, tozosolola, eza mission na yo, tosolola. Natuni kaka, kopoze nga question, natuni: est ce que oyebiki batresi mbele nga? Émission eza ya yo, oza invité na nga na. Laetitia Kuya, wana Laetitia Kuya. Le propos tenu dans cette émission n'engage que les frères. Tout est permis, mais tout n'est pas utile. Oui. Donc nga ninga tuna oyo, biso toyebi so naza na bitumba na DJ, nakobunda na DJ, nakobunda na patron ya DJ te. So DJ moto azosalanga mabe. Biso soki nakosa, moto aza nsima na ye wana azotinda. Eloni ezolakisa yo tuto. Ye moto aza nsima na ye wana. Nakozo question: eloni ezolakisa oke Fabregas moto atinda bino? Ebiki moto atinda ye. Na ngai totika nano badébat oyo, tosolola vraiment na bien. Bref, nini eza na ngai? Bref, ezolasanga ye maestro moto asala makambo wana eza nini? Ve moko ya yuma azalaka na Swisse, héritier Nonyembo. Kaka na otanga kombo na eva na yumaka na Swisse, chef uli ebiki naza na pete olinga bule na maestro, faut topanza orchestre wana. Abi ah, bolinga bule naza boye, fambikala mingi na récupéré mpona musicien na ngai. Mais so torécupéré femme, topesi ye bina file, tozwa su musicien mosusu mibale batikali wana, mpe mibale yango tozwa nakana. Me nasola neti abloka ngai, abloka ngai, abloka ngai. Na opesa telefone na sete, nakotindelo na baaudio na ye, nabia nakotindelo na baaudio na ye. Yo ozwa baaudio na ye wana ya maloba na ye wana ava abloke ngai, ndenge alobaki. Biso toza na posa ya bina fili te, eko tokopesa ye makambo te, akobanda ofinga. Ibra olobi bopesa makambo te, mazo exterminer. Topesa ye te. Biso toza na posa moto aotinda na mibimisa ye moko, po ye moda tobetele. Moto oyo azotinda ye abeta musique epa na ye te. Soit disant que moto azotinda ye, soit disant que moto azotinda, mais moto azozwa bamusicien oyo tozomona bazobeta nde epa. Eza normal. Makelele ozotya oyo, makele ozotya oyo, napesi yo déjà bonne chance. Eza normal. Ibrator aza, Ibrator aza formateur, Ibrator aza formateur. Ndenge aforma batiani Materasi, ndenge aforma bagiscla Zanoti, ndenge aforma bina file, ndenge aforma bina file, eza honneur na ye. Basalaka bongo, basalaka bongo. Opesanga telefone, abimisa lettre na ye déjà bakomi. Ozoi lettre ko, ozoi lettre ya bina file, oza na te? Bato bapemene bana nini? Bato bazalaka pembeni, obiki balelo te. Bamusicien biso banda bazwa ti lelo bazalaka na bilamba répété wana oyo bazalaka na orchestre na biso, bazalaka na basapato répété ti lelo. Bango misu bawana bakomovana na camp na liboke, bapesa ata moko motuka te. Ye moko na bato batambola pembeni na ye, ata moto na motuka aza te. So wana nga nakende kuna, bapesanga neti nini? Ye moko afanda na kutaka ye kuna, soki esala aside ota koma ye kotuka mpe ndako wana. Soki ndenge otanga komone boye, botanga kova laveni télévision. Siko neti ye ndenge aza wana, avanda na ngai ya 18e rue. Omoni neti ye, omoni neti ye bina ndenge otanga corona, foluka désinfectant, oza na corona, oza na corona, kasi na corona otanga koma musicien mwana corona. Musicien oyo aza na corona, mais oza mieux placé ya koyeba makambo ya musicien yana. Ata kutu guerre eleka na bawenge BCBG, bayeba kutu ata bandako ya bato te, ata bayebi me baloba yango na TV te. Bayimba banzembo, oyebi banzembo ya bina te, oyebi place bina. Yoka sikoyo, place ya vandaka en face ya palo na chefe nanga Didi Lacoste, ngwa masharika ni mille esprit nanga moso nakoti bafe nanga Didi Lacoste, namona bango na etunda ngambo na bango na bayuma nde bazalaka, nde bavandaka yango mo ebele na mwana mwa porte parole aza bebe normal na mwana mwa porte parole. Fona koya kuna te, po baa na souhaite basalite, basalite, babizarre, baza salite, baza bizarre, kasi basalite, basouhaite ekobina fila, aza souhaite, aza bizarre, ekoyemba nao te. Tala, si mwana moko azalaka, soki mwana moko ya moke boati osala so na Sintiaka Pashi, bazwi courage. Sintia otya micro, Sintia oza mokolo ti, oza mokolo mpena. Sintia okomosala oka baje na mwana mwa moke, eyebani na ye, totyaka kamera, okozali bakeso Ibra ti mwana azwa courage. Sintia wa mokolo, sotaka soko wa mokolo, ose respecte. So ose respecte te, talaka batuna wana azalaka ya nani, batuna o po bolakisa mpe baa bango, po batuna mpe mutuka wana ateka yango, olakisa biso mpe moto ateka mutuka wana. Tika baje, Sintiaka Pasi eza mokolo. So yambi bainvité na yo, lukaka baquestion kopose bango, kotiaka bakombo na bango na Ibra te. Ocomprendre? Ntango osalaka bajeu wana, otiaka tie mwana moko bopose question ya Ibra. Sintia aza mokolo, pardon, okenda classe. So okenda na classe. Nayebi ke oyebisa Joe, yebisa Joe Star Bangato, leki na yo alobaki na ngai na TV boye boye, nalobi yo taka nakomisi message, si aza mokolo. Big dédicace à Fabien Debito, Audi TT, je te salue là où tu es. Big dédicace à Héritier Meningu, je te salue aussi. Big Yaya dédicace mabe. à Yaya Titi Kabola, Mbokosi, bien te. je te salue. Big dédicace à mon ami Amédée Maketi, à Sandra Maya. Tozonga na lisolo na biso, disque chez Papa. Disque kala mingi te, baFabien Debito basala na dadi makambo ndenge epesamaka na mingi te. Bayokaki déjà ndenge Ibrator ayembi banzembo bayibunkolo eza wana, banzembo bayembeli baleki état de recherche eza wana, banzembo bayembeli bato lokola ve na biso to champion. Donc makambo eza mpena na kati wana, bato bakocomprendre ke Ibrator Mpiana. Biso tosala musique ya monotonie te, tosala mpe comédie musicale te, parce que chez nous à Lina, on nous a pas montré la comédie musicale, parce que ça n'existe pas. Soki osala comédie musicale, koluka bakaluti bana théâtre, koluka bato basalaka bave na so, basaisai bato basalaka mwa comédie Namonaki musicale. Kaboy alibin na te mpo na kati asaki na télé face à face correctement comme ça, et puis ayebisaki ye makambo nyonso oyo ye azopense mpo na ye ti akimba na Ibrator. Abi yo file, yo file, atangi nkombo na ye. Fila na mbisi. File keba na Ibrator, Ibrator aza moninga na ye te, tosala aparle makambo tu, mais na ndenge ya famille, autant que bato nyonso na yo na bango nyonso, soki tolobi tosala mwa musique, esika bakerte bosolola, bofanda na bobongisa, parce que ndako nakoma moto babongisa na bato bani bakanga. J'ai voulu tokomona yo. Babongisa mpe na Ibra. Babongisa, babongisa moni obongisa na moto mokokaka bobengana, mais nasa motema te na mais makambo nyonso soki ekende na te. Kasi neti ye sikoyo ti azwaki ntango banda koinsulte Ibra na elongo, abongisa na motu nene, obongisa na motu moko boye ke osololi makambo na ndenge mai. Ntango yo ozwi obimisi mamo na lelo, eza da mokili mabe mona monde entier omoni ya makambo oyo olobi. Ah, Ibrator aza yuma toni koko so meka okoti na plateau, soko akota te, yada manque ya respect moko boye. Omanke motu moko bike aza plus ake ke yo, omanke da respect na bandenge moko. Ntango osali bongo, soko jour yo oloko ya osola na ye oye te, yango Ibrabi ana ntango opesa ye chance te arépondre ye na télé. Ye boule soko toomekisi biberon tia banda kofinga, banda kofinga okende totalika na kolo bimba soko nabimi soko nasilisi nde nadunda papa le maître. Mais eloko mosusu bina fila alobaki, bino nde boza wana, boza BCBG, papa chéri, boza baautodidacte, nda kozwa examen d'état place nani, mais eza eloko koyemba te. Ye ayembaka banzembo na ye moko, succès na ye komosala. Kasi wana banzembo, nzembo mpena, nzembo mpena ya nzembo mpena, nzembo nde bawata bayemba badvd, nde bayimba bayemba bakanyaka, bayemba balimousine. Nzembo mpena nzembo, ozwi mwana na bina file, otie mpena banzembo bina file ayemba. Nzembo nini ya bina file ayemba elekata limousine oyibo ayemba? Eleki nzembo nini Ibrator ayemba lelo mbele? Nzembo nini ya bina file eleki lelo mbele? Nzembo nini ya bina file eleki don dp? Nzembo nini ya bina file eleki cercueil? Bina file aza chanteur te, aza mangwawu. Aza chanteur no, aza musicien te. Ye mpena aza musicien te, aza mpena mangwawu. Ava bina file to wana kolanda ye na mama musique mpo no tioko azotya baloto ebima awa na tioko azotya wana, abongisa ngo nanu elongwa na elongo na ye, atiki kotya tioko. Tomoni mpena atiki tioko. Oyo bakoma tioko, Ibra eza malili trop de climatisé. So otali kaka atie maboko ndenge ya ndenge so bina file, so atie maboko nabi. Omoni bina file aza mpiana ti. Tu as vu les pères, tu as vu les fils, tu as vu les pères, tu as vu les fils. JB, je vais passer le Bakar, je vais passer le Ntango abandaka carrière. Tant banda carrière, tant banda carrière, tant banda carrière pour moi JB, pour moi piano. Pour moi piano, ça va loin, c'est pas cher pour moi loin, on va banda oyo mati par-ci par-là. Ibrator, Ibrator. Abina Ewa Salongo. Ntango azalaki. Ntango azalaki, ntango azalaka, yoka kasi kasi ntango azalaka live music, ntango azalaka live music, kasi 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 nabia otuna ntango azalaki na light music. Omoni, bato baotala biso baza bazoba te. Bato baotala biso baye pe te a po tofinga. Bato baotala biso baye po kopesa message, oyebisa biso que Ibrator bina file azozwa biso bamusicien, eza boye, tolingi yango. Otanga musicien kasi kasi Bato oyo bakokende si baloba oyo akei akei. Atikala tikali ezaka onia na Faut expliquer bato pourquoi, qu'est-ce qui se passe. Bato Oyoka soki na expliquer bato, yoka bato bakendaka nde naza na so na kabwani na yo. Nakepa moto mosusu seke ngai naomona kuna eza bien que plus que Kasi kasi yoka sikoyo yoka sikoyo expliquer bato tout bawana na minute so igongolo moto akolo bato tout bawana na minute partout dans le monde. Ibrator azali professeur. Ibrator aza ebala loyembo. Ba musiciens na biso oyo Ibrator aformaki apesi formation ya musique. Batali ke mopanzi wana mwana mai enviaka biso deja. Enviaka deja yembela ba musiciens ya Ibra. Atali kaza na problème ya chant. Aza mwa kilo, aza mwa lent, lent. Po aza pena lent, aza kilo na makambo ya chant. Chant nde evandi te. Nasengaki abi te, fana zwa fambi, po fambi bapesa cours. Ntango azwi fambi azopesa cours, akoma comprendre yango moke. Ndabi te nazwa professeur aya kopesa yesu cours, ndazwi végétal susu ayopesa cours. Eza honneur ya Ibrator, basalaka bongo mpona kokanisa Ibrator. Po to bato na mission okutaki wapi? Tolotaki epai Ibrator. Okomi ate nakomi epai bina file po wana te bapesa cours ya musique. C'est normal, eza honneur na biso. Ebale esilaka te. Ebale te eza kotoka kaka boye. Ozali. Solo nga nayoka mabe, solo mabe na nga nayoka ndenge ozotya sikoyo mwana na musicien. Mais mwana wana ozoloba misele mais azozwa bino kasi baprofesseur yango na bamaître Kasi bazopeseka bazoluka balakisa nde koyeba kasi koyemba. nayebisa ye ke wi tosali Mais boye ti sikoyo- tozopesa ti yo sikoyo azoyeba eza kaka bien koyemba ezala te. encourage Kasi- bayekola koyemba kasi- mama ti te sikoyo azoyeba kaka koyemba te. Ata Ibrator alakisa maître koyemba na tina na bayaser ezalaka bongo te. Ti sikoyo aza motu kilo. Ezaka brutal, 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 brutal. Merci, on arrive à la Oh, fin de non, cette non, émission. non. Bato C'est balingi étonnant. batala biso oyebisa bango nyonso. Bafanatike na biso kozala bino ba patient. Eloko esilaka te, bawelelaka te ndenge basombaka te. Eya na musicien moko azwa trophée ya succès oyo na apesi ye trophée mpasi ya succès rein trophée kaka ya succès elaka te, elaka ndenge atyo na ye me nzembo bien aomérite lomo, mais trophée ya succès non, tomoni bapesa trophée ya succès elaka te. Ezaka bompepe koleka distraction so ekoti. Faut pas biso tosala album na biso, toprépare eloko moko boye, eza album ya Ibrator ya liboso. Ozala vraiment posé, oyoka ndenge matériel ya wenze wana. Tomoni tono ezala na eloko te, so boki wana presque etiaka matériel mais oza na essence na kati, so olingi obwaka ya expose place ope mosika, bato bacomprendre ke babwaki essence place wana. Sika bana mike basepela ya mwana moke aosakana na mabele, eza manquement joue moko azalaka na temps osakana bajoue te. Amoni sikoyo nzoto ayikwate eza bajoue asakana, eza problème te, azali mwana moke. Kozela c'est pas sorcier, eza kocomprendre différence ya mai na mafuta mbela ndenge nga na yembi nga na yembi opesa kwa. Donc mingi opesa te, ozali na 85%, ozali na 15% po tosisa album na biso. Sans plus tarder, toza na besoin abima na album na biso c'est pas sorcier. Ameka konga numéro ezali 089 037 70 76, 089 037 76. Napesi mbote na nga na famille, napesi mbote na famille ya bana miza na kati ya Paris. Blader Wanza, Blader Wanza, Jonathan Bolingo International, bien merci Mbokani ya Marlène Kotesa Matika. Merci beaucoup, on arrive à la fin de cette émission. C'était là, j'ai voulu Matika Songo. Mais tolobi le propos tenu dans cette émission, ils ont s'engager parce que a été fait sa message là. On est au milieu du village quand on fait le travail ici. D'abord le travail et puis merci à vous. Merci, merci. Bye bye. Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.